Alléluia. Merci Seigneur. Dieu le Tout-Puissant. Dieu le plus capable. Vous êtes un Dieu de oui pour tes enfants. Un Dieu qui agisse par la vérité. Un Dieu qui agisse toujours par son amour puissant. Tu as fait ce monde par ton amour qui est la puissance. La puissance est la qualité de ta façon, de sa majesté, non puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Amen. Seigneur. Protège-nous contre les attaques des diables, contre les attaques pour que nous continuions à vivre dans cette mission spéciale. Protège-nous en ton nom, par ta main puissante. Nous nous attachons ensemble parce que nous sommes dans ton cœur, comme vous l'avez dit. Moi, Jésus-Christ, je ouvre mon cœur afin que quiconque me donne l'amour vienne entrer dans mon cœur. Je suis libre pour vous servir. Je vous conduirai dans le chemin par lequel vous allez être mieux, merveilleux. Au nom de Jésus-Christ, je vous donnerai les succès. Vous allez me goûter et vous allez voir comment est-ce que je suis. Je suis l'excellence de ce monde. Je suis celui qui est, qui règne partout dans les cieux et qui toute la terre. Par moi, toutes choses ont été faites. Allez à mon Père, il faut que tu passes par moi, Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, par ta bonté, par ta royauté qui est descendue sur la terre aujourd'hui, qui est venu maintenant remettre toutes les choses en bonne et due forme avant la fin de 6 jours, qui disent pour nous dans le langage humain 6000 ans au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. Merci Seigneur, nous te bénissons. Nous te bénissons vivement. Vive le mariage de Jésus-Christ entre le royaume des cieux et le royaume Congo. Na kombo na Yesu. Tolobi amen. Amen. Bon, na uti ko zo message mo tout à l'heure awa. Poto yeba ke likambo toza na exact toujours ya solo. Toujours on doit témoigner la présence ya physique spirituelle ya Nzambe. Nous qui sommes ici maintenant, nous sommes spirituellement, vie actuellement. Pour tous les gens, na bambote to pesa na mbote na musuni bote, mais tozo solo la par comment? Tozo solo la par audio. C'est une communication, c'est spirituel. Olali nando tozo comme tazolo banayo. Mais oyebi mutu wana pas ali, mais musika qui traverse les océans, des pays, des nations, mais tu parles avec lui. Aujourd'hui, la technologie a changé. Il y aura encore une nouvelle technologie d'Emmanuel qui vient encore, qui sera encore plus mieux que ça, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et ça qui, message nazui sikoyo, wapiye, comment. Bon, makile le wana tout ça l'enregistrement te bande ko ngai manias makile ote pa na kangi nani oyo nani celui-là c'est qui papa ntimba fo obongisa micro na yo bon tika to continuer au nom de Jésus amen hein? Amen. Amen. Bon, mes messages ezali date ezali monene ya Nzambe. Date mardi le 5 février, c'est ça aujourd'hui, le 5 février 2019 vers 12h58 et pas nanga. Bon, alors Nzamba lobi ainsi dit l'Éternel. Nzambe soki alobi na monoko na ye ekokisami. Amen. Nzambe soki alobi na monoko na ye ekokisami nango. Amen. Ekokisami nango. Quand Dieu parle, c'est déjà accompli. Amen. Ekokisami nango. Siko tokotuna question, comment Dieu nous parle? Tokokende na Job, je pense que dans la Job 34, hein, où Dieu nous parle tantôt d'une manière, d'une autre façon. 33. Tanga yango na verset wana ezali Job 33 verset nini? Verset 3.
Anabiso. Exode 33. Job 33, 14. Je lis la parole de Dieu au nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Continuez. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Alors il leur donne des avertissements et met les sceaux à ses instructions afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la fosse et sa vue de coup du glaive. Amen. Amen, amen, amen. Omoni, soki tozo bandenge nzamba zolo bana bisote, eza pasi mingi to comprendre te, to rate ba bombo, ba fleur rose, ba cadeau ya minene, eke na batu mususu biso moko tozo angote. Mena yeba ke na ba mission oyo ya minene o nzamba tshaka lokwa na ba prophète. Soki nzamba zo désigner yo, ozo boya, to pesa exemple ya Jonas. Nzamba tindi yo kende. Ozo boya, oyebi ke nzamba zoloba na yo, tu ne fais pas. Ozo sala mutu makasi, okokoma Jonas. Sikoyo Jonas sena yebisi bino loko mingi, nzamba zo répéter nga wana mutema nanga tout le temps. Pourquoi comme Jonas? Parce que epa yoko kende ozo bebisa ilanga batu. Batanga ne bazalaki bioko ko tshaba désordre na bandaka batu. Parce que toi tu as une mission, tu refuses à accomplir la mission de Dieu. Tu vois? Alors il faut tomiter la bise au mon côté quand Dieu nous parle. Parce que toi tu n'as pas demandé, tu n'étais pas, tu étais néant. Tu ne savais pas comment demander parce que tu étais rien, zéro, rien. Mais quand Dieu t'a fait vivre, tu deviens une personne. Et maintenant, quand Dieu te parle, vous voulez maintenant conseiller Dieu. Vous voulez être à la place de Dieu. Vous comprenez? Donc, tant que vous alité, vous néant, zéro. Donc, exemple, il faut bota mwana, songolo, mais mwana wana na yete. Oyebite pe yo bota, ozana no na âge à 10 ans. Oyebi bana yo ozala na bangote, oyebi fina yote. Bana wana pe nano ba ete, bazaka toujours na motema nzambe. Mais tango yo ba yebi so likambo. Tango bandi ko boya, mais okoboya peza eza mabete. Okoboya la pe na ntina. Nde yango na photo yekola. Pourquoi faut na boya? Pourquoi il faut na ndima? Donc lelo session lelo eza ne wana poto bandi retard suite ya banan. Nde yango no moni nzamba kotinga au cœur. Message oyo, je répète encore le message. Ainsi dit l'Éternel, nzambe soki alobi na monoko na ye ekokisami. Siko tokoyeba ndenge nini na koyeba ke nzambe alobeli ngai. Nzambe alobeli songolo. Tam susu nzambe alobeli yo à travers zerato banana verset 14. Nom de Jésus, Dieu parle cependant tantôt d'une manière. Donc na manière moko oyo ye moko ayebi. Tantôt d'une autre na position pe mususu. Et l'on n'y prend point garde. Okanisaki yango te. Yango na pesa exemple na personnalité na ngai moko. Nzambe sa aloba nango, aloba nango ngai, alobela nango pe mama Anne-Marie Nakatara, prophétesse wana za très nécessaire na royaume na biso. Alobela nga biloko mingi, témoignage kaka, nzamba zo yebisa ye, yebisa Eli boyebo, alobi ngai nazo rappeler yo kaka, mais nyoso nazo loba na yo, ya yebi yango. Nde yango moni ba prophétie oyo bato bazozwa, ezala mindele, ezala o prophète wana songolo, alobaki boy, mais nzambe sa yebisa ngai yango deja, nazo yebisa biro, nzamba zo ka ngai. Nzambe sa yebisa ngai deja. Asalo tango nzamba zolo bango na batu mususu, nzamba za ko confirmer minoko ya bato na mitema na bango po bato na baluka mutu na to baluka royaume wana. Ngai soki nzamba yebisa ngai likambo. Nazo mona ile mo nzamba zolo kisanga, nzamba zo répéter. Ah,
mbe nalobi nzambe ntango aza koyamba koyembelanga nzembo nzamba poni yo salela à chaque fois nazokaka baangelo bazoyemba ngapi nzambe eloko nini nga nasali yo ozomona ke nazosala te to likambo nini oyo nga nano na accomplir na yo te yo ozomona ke nga nalali pongi yebisa ngai mpo ozoyembelanga nzembo oyo lere nyonso elingi koloba nini. Ça c'est d'une manière, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzamba zoyemba ne kaka nzembo, mais il est en train de donner un message. Azopesa message nzambe. Ozoyembelanga nzembo na yebi ke naza serviteur na yo. Tango ozoyembelanga na poni osa, ezopesa nga mawa mingi. Nazomona neti na komi coupable ya likambo moko nazokoka kosala te. Na komi tungisama. Na découvrir likambwana eza koloba nini nga mona tene nga bité. Il faut na kota makasi na sanctification. Il faut na kota makasi na bolingo ya nzambe. Il faut na changer na tala susu soki nzambe akuyembela nga ngulu susu. Ozomona Job so na ndoto na loti na kesika moko batu baza kozela nga batu ba epele tango nazoleka na groupe bazotikela nga nzela. Na mitungisa makite na banda koleka batu bazokanka non epai nyonso nazoleka batu bazotikela nga nzela me baza koyembela nga nzema nzamba poni yo osa. Donc siko nazwi message mibale batu ebele nzela ndenge papa mwepe amoni na révélation ya charrette na ngai fo babimisa nga alobi ke charrette wana baza ko arranger yango eko bando kozala epai ya embouteillage eza te. Ozomona donc sikoyo ngai mpe ndenge moko epai nazokende nakozala na esika embouteillage bato babloke ngai naleka te ekozala organisé avec discipline. Ozomona donc naza comprendre ndenge nzambe azosala. Dieu nous parle d'une autre manière, tantôt d'une autre, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Ozomona donc tanga solo balanga ke na solo laka na yo na nature nyonso soki na moni mbwa atelami liboso na ngai nazotala aspect ya mbwa wana nazotala mbwa nazolinga alingi nini aza couleur nini aza na position nazoyeba eloko nzambe azoloba nanga nayebisa bino lelo nalobaka ngo oyebi pourquoi nga mona nzambe namoni nzambe face à face na ndoto te na pongi te face à face boye na biro na ngai pa na fandi ya munene eleki ata mesa na ngai oyo na munene nzambe apparaître ngai nzambe apesa nga image oyo na oto sambela ya emerald siko fona koma image wana na koma yango nzambe apesi ngai message pona na koma na méditer na message wana na tangi yango na prière na ndenge nazalaki ko sala message wana, c'est-à-dire na moni projecteur ndenge ezalaka minda ya munene projecteur wana bapelisa ngo na butu na moite pe projecteur wana batiaka ngo esika batu balekaka te projecteur wana batiaka ngo kaka liboso ya babidingi ya minene oyo eza ba gratte-ciel pour ekomaka na dimension ya ba plus de 150 gratte-ciel rayonnement na ye radiation na ye bolanda malamu siko force ya projecteur wana soki babeti yango bona miso na ye kufi po eza na ba tension haute tension ya ba watt na ebite soki kozala ba combien de watts vous comprendre sikoyo nazomona ndenge nzambe azolakisa nga siko nzambe azwi libanga emerald ya couleur verte akati yango forme rectangulaire triangle te rectangle po mutu aza na forme ya rectangle soki mutu ozwi maboko na yo otiebo na makolo kokotisa na baposhi to telemi otiebo oza forme rectangulaire na yebi te soki boyeba yango oza rectangulaire donc oza na largeur oza na longueur et puis oza na oyo donc bazobenga
basanti soki babiloko nini. Alors donc ozomona ke akati emerode na forme ya Jésus na taille pe ya Yesu akati yango azwi yango a positionner yango na liboso ya projection ya mwinda wana na projection ya mwinda na sikoyo alime projection wana ebandi kokota na emerald mais ntango nazotala yango balobi na ngai teke oyo aza Jésus oyo aza le Père oyo aza pour rien eza langage de sagesse na tali nyonso Seigneur apelisi yango lumière oyo ezobima oyo ewuti na projection ebimi sikoyo na libanda ya glace wana ya emerald epesi lumière mosusu ya douce yango na lelo toyamba lumière wana Jésus-Christ de Nazareth. Donc lumière wana ebimi na kowutana donc soko tie lumière otie par exemple olati maneti ya anti-soleil moi itango ezobeta yo réflexion oyo ozozwa na maneti eza ndenge moko te oyo eza kofrape na maneti wana yo bandozwa réflexion eza un peu douce eza bien quoi ozomona nazopesa exemple mais siko wana eza kambusu wana ezali projection oyo eza intensive ya kosakana te oyo ezokende plus de 150 étages même 200 moulayi donc akoki kokende na likolo ti atouché cime ya ciel na puissance ndenge nzambe azolakisa ngai mais emerald wana aye kokapte force wana abimisi lumière mosusu na kote wana na nsima lumière wana nde yango ye na mokili. Donc Jésus tanga lobaka je suis la vie eza makambo ebele sa mutu moke te ozomona siko na bandi kodécrire yango na bandi lumière de projection ezali la lumière du Père. Donc nzambe azopesa kaka exemple na ye po toyebake la lumière du Père oyo Yahweh ekokokita na mabele te ozo comprendre yango na kopesa bino pe exemple na ngai pour komona nzambe vis-à-vis boy ce n'est pas n'importe quel komona nzambe vis fo nzambe asala yo libanga na forme ya force wana po yo banda ko saisir ye ozomona sikonde na bandi kokoma na bandaki yango 23 heures na bando méditer pièce par pièce oyebi 3 ans o nga na zwa ya enseignement ya nzambe pona bimana ba 2011 ba 2012 na utaka na 3 ans depuis 2007 naza musulman nzambe sa bana ko former ngai pona 2008 nde na kotaki ozomona mais na 2007 nzambe bana ko lakisa siko na lumière wana tango na silisi na komi na sisa na 4 heures du matin na lobi Seigneur j'ai accompli ce que tu m'as fait donner tu m'as donné na silisa kite nzamba pe apparaître ngai na silisa ki koloba te nzambe apparaître mais ba pema ekangami donc nazomona kaka ke nazo vivre mais tu ne peux pas bouger face à face azoningana tozotalisa na kaka boye tozotalisa na aza munene nzambe non il ne faut pas jouer non il est trop grand nzambe to mona un esprit na forme na vraiment boede non tu ne peux pas non ata satana yebi force nzambe eza na verset mo eza na Ezekiel Satan andima ke nzambe aza le plus puissant andima yango comment nzambe azali blague te il est yanga likamno sona bakaka il est celui qui est oyebi ke tanga so disparaître natali oyo eza na kati ya liso na ye natali paupière natali basisile aza nango mpe ndenge biso bato ozali asali beauté na liso na ye mwasi moko osala beauté ndenge wana eza te asali te me beauté eza na nzoto na ye po ye soki alingi likambo esalami ozomona donc Satan a échoué sa corps wana yango na lelo Emmanuel fa lata banzoto na biso po to lata nzoto ya Emmanuel
potokoma nzambe. Ozomona. Donc, yango na tanga zo disparaître. Malembe azo disparaître. Parce que soka keka bonga na kufina ngaka. Azo disparaître, tango disparaître sili na pemi na biwa. Oyo ngana moni nane. Na mitungisami na kokipe ngana sanga na caractère moko na ngo. Ce qui est là, on a eu confirmation dans le laboratoire, attends, je ne parlerai rien. Quand on a dit attends, ce qui n'a pas de boy, n'a pas de yosa songolo boy, n'a pas de il faut nzamba lobelangaye. Osomona, n'a mi tungi sami avant comme à 20h. Saint-Esprit lobelanga, tu as vu la face de Dieu. Tu as vu la face pour allongolanga comme tungi samawana. Na pemil ce sera. Ozomona. Pe wana alaksanga sumakambe bele. Kambembele, ebele, mingi. Toko loba ngwa toko osidi sangote. Yangona loba ke naza livre na ye. C'est vrai. Eze bele, eza mingi. Toko ko solo la ngwa wa. Ngai kakene ko loba to na lembi to bino ko lembi. Mnoke ko lemba ko loba. Po eza mutu. Eze bele mingi. Ozomona. Yangona na zwa ki resite na ngai. Lelo nzamba tombole ngabo. Mais je me vois toujours quelqu'un normal. Lokola bino nyoso. Tout ce monde a différent. Mais na kati na wana système wana eza munene trop. Osomona yangona soki nzambe alobi ekokisami. Donc nzambe asa alobaki nga vanga na yeba ke nga na komona ye. Mais alobi la ki ngona ba parabole misusu. Siko tokeyi pour batubare ko critiquer mais comment yo komona nzambe te Moïse amona nzambe te lukuta Moïse ali kama mina nzambe nzamba zolo na nombre wana lobi Moïse za mona ndako comment mona ndako ko mona do papa na été Moïse c'est un grand prophète donc ko sangana te ozomona mais parce que nzambe a formaki ngai to lobaki yango la fois passée asalinga libanga oyazo simba po asalela mokili oyo. C'est tout petit ba formule nenga lobi nenga salilinga na moto oyo ya mabele te na moto ya likolo na mai ya mabele po mai ezaka ma vie ezali aho moto mai quoi encore moto mai na mabele eloko nene ezanga ina tuna bino question boloba ke mo pepe ezanga po ngai epai na yeda ça déjà esprit mo pepe osomona donc a compléter avec 3 éléments pour écouter les 4 coins du monde. Il y a les forgerons. Bazoye les langa. Do baza bandeke. Ya pembe. Tant so ba na forme ba pigeon. Ya pembe. Oya ye krr ateneme na kwa. Oya krr ateneme na kwa. Basa les 4 coins. Ngana za na kati na bango. Tant so na moni ba visiteur ba ko tala ngai. Baza 5 personnes. Mais baza mwasi moko na mibali mine. Siko komi na tanga kolala. Bango moko balali na normal. O alali atie mutu kotana. O azwi makolo ayo ko tia kotana. O azwi makolo atie kaka mwasi na lali ye moko a côté. Wana nyoso musala ba 4 forgerons do ba osala. Na masuwa, na kata masuwa, na za capitaine. Na zoma na ba forgerons baza ba officiers généraux ya Nzambe avec 4 ya ba or étoile na mapeka na bango. Ozomona. Donc Nzamba zolo bela biso ndenge royaume oyo ekozalela. Ndege royaume oyo ekokende ekomarche mais nzambe sa bandi kwa seigneur ngo tango na zana ngo na yebi makambo belete je fais que écrire mais en vérité makambo nzambe lobanga ba phénomène ndengwana na bosala ngote na koki ko répéter ngo lelo tozana 11e année na 11e année na ndenge awa to na yepo na royaume na ministère mais na ministère ya Jésus-Christ nazo vivre nango 81 ans. Alors donc ngai soko taninga na âge nanga bomuto au salaire. Oya bomuto za âge nanga te oya za supplément kaka po et la nzoto nanga. Jésus lobo so sali 81 ans na ministère ya Jésus. Siko ngana zatana na ba 70 ans te. Mais siko yo talanam.
ozomona siko ngai moko na mimona naza na age oyo ya bomwana naza nango kouta na nzambe 16 ans echangeaka pe te ozomona ntango nake na likolo bana nzambe tala bana ya papa na yo meme age ba 15 14 16 bana mike me balati bafese ndenge moko bilongi na bango nyonso ndenge moko yango na jésus azoloba na Philippe mais bino bolingi bomona père kala wana nazaki na bino nano bomoni père soko omoni nga omoni père soko omoni elingi omoni père ntango nga nzambe azoyebisa nga ke Emmanuel azoyebisa ke nzambe asali yo na shape na ye nzambe asali yo na forme nayebisa mo papa moko na koloba kombo te papa nalobi il faut tosambilela yo ça ne va pas okokoloba nzambe boye te tu commences à dévier tout ça nga bia papa koloba na biloko boye te na bien ndenge nasololaka na ye après nzambe arépété yango lisusu ke nasali yo na shape na ngai ndenge nzambe shape penda ekokozala penda ya koro te mais oyo eza na kati na ngai oyo eza na kati na ngai Emmanuel c'est la forme de Jésus forme du Père ndenge moko bana nzambe na mona na likolo ils sont des noirs nazo yebisa bino ye moko nzambe ntango azozala na happiness na ye koza ere abi ntango Emmanuel abotamaki natondaki na bisengo nazalaki trop pere nde ona soko zala nga omona tanto zana omona ngai teke na koza na ba age mais tozomona za mokolo mais soko zana ezaka lokola mwana moke boye pourquoi ezali ndenge nzambe asalela ondengwa les yeux nous trompent beaucoup koyoka nous trompe beaucoup ozomona faut tolinga toyeba mystère nini o nzambe asali na kati na vie na biso ntango jésus azoloba na Saint Thomas yaka kotia mosapi na yo na loboko na nga po oyebaki ngai nde nazalaki na bino ngai nde nasekwe abengaki ye nzambe niveau ya maturité po moto azosala mosala azosala po na titre na ye te ou bien nature na ye te mais azosala po na bato akotia titre na ya kote atie nature na ya kote azosala po na bato balia bavivre mais tandis que biso en Afrique tosalaka po na batitre manager na ngai koma manager pasteur na ngai neti pasteur moko ayaki awa na oloba kombo te faut pas memela ye bible awutaki kini bamemeli bible omemi bible ya pasteur na bongo yo pasteur liloba faut pas memela yo yo pasteur faut pas memilo diloba est-ce que vous avez ba valeur ya diloba wana donc na Afrique tozana ba ignorance belle donc yako sakanate. Nous avons besoin de réparer nos systèmes. Nous avons besoin d'abord développement na biso fait uta na makanisi nanu. Makanisi échanger nde nzambe azu point na ye. Ozomona lelo royaume se kiti nango. Mama matondo Colette na ete soki tokozwa ata mpona apesa biso prophétie na ye oyo azwi lelo po mwana na ye moke azoyebisa ye ke ozobenga prophète très tôt azokipe te soki na ba 9 heures epai na nga eza soki ba 4 5 heures azokipe te kaka fa benganga mais azomeka kobenga mpe azozwa ngai te nzambe akale ye na batongo wana mpe bato miso bazwi ngai abengi azwi te ozomona. Donc, ezali moment sur obenga ozwinga eza grâce. So ozwinga eza grâce. Je parle ça bien. Ezali grâce. Nga pe soki na bengi yo na zio eza grâce pona ngai. Na lobi na bengi yo pe na zima pamboli na nge pai na yo. Ezali grâce. Po eloko nzamba tie na kati na yo. Nzambe mutayebi valeur wana. Nga na za bezo pe na lia manga o eza na kati na yo comme yo zo lia lipa na ngai. Ozomona. Il faut tosangana tozala ndenge wana. Bon, nyonso ezali tozopesa valeur ya liloba ya nzambe. Nzambe apesi biso sujet moko ya bien. Apesi biso sujet moko vraiment eza trop profond quoi. Soki nzambe alobi na monoko na ye esi ekokisamaki.
soki nzambe ayebi biso eloko malamu bandaka kosalela yango bafeti bagere obeti nga nasala soki nzambe akala azalaki mesikoyo nazosala yango mpe rare quoi pour dire la vérité soki nzambe azoloba nanga eloko ize ya mutuya vraiment nakotaka gene ata 3 jours mpo na sanctifie mpo nalakisa nzambe ke nzambe nayambi yango na nakoti gene oyo nzambe nasepeli ozomona ntango nzambe azoloba nanga sambela bien sambela makasi po elikambo eza na yo soki ekomeli yo etikali ya libela mutu moko akolongola yango su te me nzambe ayebisinga likambo yango te nakotaki mabondele na change forme ya sanctification na change forme yo bakoyebisa yo likambo osamela osela il faut ocontinue ezala mpe libela na change forme bapriere kidiba kaka na mona nzete quelques jours après ce qui ba moi pe arbre de vie etelemilinga banda na se tina sime ya likolo nzete wana donakolo la plus belle plante du monde liboso na ngai nazotuna question eloko ezo référé liboso na yo na langage ya nzambe eza nini eloko ezo référé ozomona liboso na yo eza nini Eza yo moko. Eza yo moko, c'est le langage de sagesse. Soko moni ndako ya munene ozotala no ndako kitoko, ndako eza bien, ndako kitoko, ndako eza yo moko. Soki ndako eza kitoko, donc yo zokola kitoko. Soki ndako ne bukana, yo bukani malamu te. Nzamba zo soki yo bukani malamu te. Obukani oza bien te. Soko moni mutuka ya bien. Eza liboso na yo. Mutuka eza yo moko. Mutuka ezoloba ministère. Ekozala mutuka, ekozala avion, ekozala masuwa donc ministère. Donc tant mususu pe ozana ndako zoteya bato. Aucune église na royaume zoteya. Siko ekomi dimension ya mutuka ya chen oyo zomema. Donc ezana kati na yo. Ça le ndenge nzamba zoloba ke na lobela bino na ba façon boye. Soki na yoki mbula ezobeta. Nazoka nanu sansa mbula ngezobeta. Soki eza mbula moko ya kitoko na yebike eza bolingo ya nzambe eza kokota na kati ya vie nanga mbula wana na ndenge nazoyoka eza performance ezosala na kati ya vie ya bato ngai moko te po bato mingi bazoyamba mbula oyo bayebike nzamba za mbula oyo bayebike nzamba za mbula soki mbula ezobeta il faut remercier Seigneur mais kosambela mbula te ezali ba force ezali ba puissance na ye nzamba zali mbula ezobeta yeba ke nzamba za partout yozo mona ke nzamba za na te me nzamba za na aye mbula soki eza mbula ya mawa ya kolela okomona mokili komi gris couleur moko mulili okomona silence mbula ngosala ke beti etiki ekokobeta journée mobimba okomona aspect ya bato ezo marcher sur le silence. Donc, pour nous dire que puissance ya nzambe ezala nini. Ezala mbula msezo tanga nzamba zo pesa bino ba pongi ya kitoko. Ebeta kaka na butu ozola la vraie pongi. Il y a bien, cela veut dire Dieu nous parle par la pluie. Dieu nous aime par la pluie. La grandeur de Dieu par la pluie. Dieu est la pluie. Couronne kaka moko o nzamba zui na 28 couronnes kaka couronne moko o yazola exception. Alors l'enseignement o liloba nzambe pour vous dire la vérité. Tant nzamba zoloba il faut accepter ça. Soki o yebi ke ezali nzambe. Ngai tango na mona ki ya nzambe na yeba kite eza nani songolo nani na ba dute kotika na komo banga. Pona lingaki nzambe ye moka lobelanga aza nani. Saint-Esprit alobi na ngai azali tu as vu la face de Dieu. Donc face ya mutu ezalaka na miso na ye. Face ya mutu eza na nzoto na ye te. Na koro te. Face ya mutu ezalaka na miso. Yango moni bato mona toujours liso eza na forme ya poisson. Poisson avivaka kaka na mai.
Mai ezali mapambo, ezali sanctification. Donc nzambe wana azali toujours sanctifié. Yangona Jésus alobaki Père, sanctifie-les parce que ta parole est vérité. Nzambe azali sanctifié. Azala purifié. Na Congo tokozwaka ba mai ba rivière ba source ekobimaka na mabele ya Congo eye yango moko bato bakondo komelaka mai ya nkelo bakobanda kosukulaka mai wana eza na se ya mabele makasi. Mais Nzambe alingi faut Congolais d'abord notre développement ça vient de purification faut mitema to bongo la makanisi na biso to changer. Satan atie ba semence ya colère mingi, ya jalousie, ya kuyina, ya destruction, ya mabe. Soko totali na Afrique mobimba Congo akoyo kozala champion na makambo wana. Tomoni meme ata ndenge batumbi ba mama na biso ba nyokoli ba mama na biso pona biso esali biso eloko te ba papa photo la muka. Alors donc yango nozo mona ke na temps ya Congo toza lelo Nzambe sa kiti na Congo na ye Nzambe sa capable ya ko changer biso mbala moko mais faut to accepter ye ya wana Nzambe lobi oyo andimi promesse wana ngai Nzambe na tie na alliance na ngai pe obiki promesse wana ezolakisa biso ke Nzambe a pardonné biso. Nde yango nozomona na yebisi nga mama Jésus atini ngai na yako adopter le nouveau né de Christ. Oyo nyonso to bayambaki Yesu na kati na bango mingi batengama. Oyebi yango bia lubi papa ya solo. Oyebi yango te mama. Mingi baza normal te. Mama oyebi yango te. O na yebi. Alors siko royaume biso ye eyepo ezongisa bana ya Nzambe oyo batengamaki bazonga na masuwa ya Yesu pona babika po mingi babiki pe babebisi ozomona ce Seigneur le serpent a conduit l'église yebani boyebi makambo ba tokoloba so bakombo wana te oyo baza kokamba bino boyebi makambo azosala boyebi yango bien neti ba blom susuna na episinga lelo. Mais c'est terrible. Ce que nous semble la bandemi, balote na ndoto, bato bazola la pongi. Mais ça ne peut pas. Donc ma kameng ezole kana l'église wana mais ça. Donc ya mabe kaka, ya mabe. Mutu moko alala kana ndako na ba 50 diables, 20 diables, 1000 diables, kaka ndengo na po milliers de ça mbomé pour mabe. Alors donc yango na photo changer. Bo ça va papa na so bino ba mama. Papa na zo ba bien bazana retard. Royaume yega pour mama te Nzamba lo bayeke royaume ba mama ba oyamba mingi ya to ba mama nde ba botaki Nzambe tala kaka. Donc bino ba mama faut bo salsa pena ba papa na biso ba yamba royaume ya solo vraiment toza la simple tala ba papa na biso toza na bango na royaume oyo soko tali bango mona ka vraiment ba papa moko vraiment mai eza na kati na nzoto na bango omoni mutu na musuni boy mais aza na mai na mai po aza sanctifié. Mai na mai, au moins mutu boye, akoli to mona muke, mais c'est de l'eau. Parce que Nzamba lobi, boloba teke boza ba pauvre, mais boloba ke to ye na purification ya munene. Il ne faut pas dire que vous êtes des pauvres, mais nous sommes purifiés par l'arbre de vie. Na kati ya arbre de vie wana, le Rédempteur, le Seigneur Sauveur, azana kati ya plante wana. Ozomona. Bon, toza toujours na domaine ya parole, na ke na même chapitre na tangaki 15. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Ils ont clair que les français, ils ont trop simple. Azolo bela biso, na ba songe, na ba vision nocturne.
quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Ah, on a expliqué bien. Quand on parle de songe, na lingala tobenga ndoto, ou bien en français, nous rêve. Alors, vision. Quelle est la différence entre songe na vision? Vision, songe ezali tango lali na sommeil munene na kati na kolala na yo nzamba zoloba na yo. Par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, ba vision nocturne eza presque ndenge moko na ba songe, ba rêve. Mais eza na ba vision surnaturelle, ba vision surnaturelle que mutu atali boye, par exemple ndenge na mona ki nzambe vis-à-vis boye na lalité na zana pungite vis-à-vis boye. Wana babe yango ba vision surnaturelle. Donc wana eza ba relèvement, nzamba relever yo. Donc amimoni sa me pa ina yo. Et comme une dimension mususu o tozo bengango les dons de la révélation. Même peu ba rêve, eza les dons, mais ba dons de la révélation et comme une quatrième position, il y a les quatre puissances, il y a les quatre puissances spirituelles, les autres dans la fondation. Et que l'établissement doit être établi par la puissance du Saint-Esprit. Et puis, aucune église Nzambe aya ko commission église. N'a pas point wana mine wana fondation ngoloba, nous acceptons Christ comme Seigneur et Sauveur et Dieu parce qu'il est aussi Dieu. Nous l'acceptons comme ça. Là la fondation de Christ va ekoyana biso to koti na to komina likolo lokola na ndaku ya Christ. Yango na apôtre Paul azoloba. Il faut qu'on fasse attention pour construire sur la fondation. Alors, ce qu'il faut qu'on ait la prudence, parce que ce qu'il y a mis Yesu, et ça, le qu'on a, au bois qui salité na yo, au sandi yango, au que comme la main à moulimo. Donc, on a l'air comme la vie, y a Nzambe, mais au côté de la fondation, mais il faut faire attention, ce qu'il y a, au etikali na biso, to sala munene, ezali Nzambe, fondation wana. Même fondation, Jésus-Christ de Nazareth, par sa puissance, le Saint-Esprit, a na niveau, il y a établissement. Il faut établir yo. A établir yo comment, ba caractère na yo, yangona tozo sala lelo yo. Yangona tozo sala lelo, o tout tozo lo ba o ezali pona bato ba yambi Yesu. O non ba yambi Yesu te ba ye. Toko yambisa bango Yesu. Parce que attention au côté dans le royaume, bayambi pour les chrétiens na Congo 95%, soit 90% nous sommes des chrétiens. Bon, ce qui est na ba chrétiens, tous am atakutu na ibite soto ozalata 20% ba chrétiens. Na ibite o do wana kanzambe mutaibi. Chrétien est comme un niveau haut tozolo balelo. Chrétien est comme au ya côté dans le royaume a commis pendant fermement endiré par la puissance de Saint-Esprit. Yenda zali chrétien. O baso ko benga ba chrétien. Ba sambusa ngo déjà ibeba ipola. Ndenge ezandenge moko comme mutatanga sali péché. Baso benga homme. Mettant sali péché. Donc a commis détruit. Donc asa susuna ki homme azaki nango la chair azaki nango avant na commis nango présence ndenge moko te. Alors, la bienveillance ya Nzambe, Nzambe yoko pesa biso corps na ye, la promesse en Jésus-Christ. Yango na tolobaka Yesu aza mutu munene. Apesi biso Emmanuel, poto lata corps na ye, to vivre na kati na ye. Okoki lisusu kozonga na mulili te. Pokuna Nzambe bandi ko établir yo poko masen na ye. Nano okomi sainte. Mais Nzambe sana yo po yambi ye oza sauvé déjà. Obiki. Mais non, comme sainté. Osana makila Yesu, c'est-à-dire, ozo kende na projet na yo, ozo kende na plan on Nzamba sala ki pona yo. Nano komi kunate. Osana no nanzela ozo kende. Na établissement no ozo bandote belé, ozo makambo belé, bandote belé, makambo belé yo mo vivre na établissement wana eza ko pesa biso na côté o baza ko benga les quatre puissances de Dieu qui manifeste à l'homme. Komona Nzambe, obiki, loboko Nzambe komelio, okomi heureux,
ya misato nzambe azokomisa heureux donc héros nzambe bado former de sa façon de son propre gré oyoki pasi eza po azoforme fo azongisa na posteur yango nozomona pasi yango nomoni divorce yango nomoni esali boye yango nzambe azoforme yo ozobala te ozobota te nzambe azoforme yo kaka azobongisa batrompe na yo ozoyoka pasi baopération azoforme yo. Faut toujours remercier le Seigneur, dire que moi je ne me dépends plus de moi, je dépends que de toi. Nenga pena sala ki serment na ngai. Soko moni ba problème ezole ka yo mingi pona kaka omi bomba mala kati mutema nzambe. Sala kaka gêne na yo loba, moi je ne me dépends plus de moi-même, mais je me dépends de Dieu. Je veux que Seigneur je vis en toi et toi tu vis en moi. Ozomona okomona ba mari de nuit ba femme de nuit et ba ndoki ça va finir pour ozana orientation et donc ezamalam siko tango nzambe bon ezala momula ye nani oyo taya nani ya établissement ezala momula ye et so dépendre pe kana na volonté ya nzambe na effort yo po ozosala pona okokisango. Ozomona sikoyo soki osilisi terme ya établissement sikoyo okoti na camp ya église bato balobaka biso toza ba église nzambe. Oui, c'est pas la promesse, mais il faut tozala na action nango pona okoma église ya nzambe. Faut la performer sanctifiée. Qui est l'église de Dieu? L'église de Dieu a le corps de Christ Jésus. Église azali nzoto oyo Yesu alati. Jésus est la tête, le corps de Jésus, c'est celui-là l'église. Est-ce que yoko kikozala le corps ya Yesu? Olokaka batu na butu, ofingaka batu. Tu n'acceptes pas même la parole. Est-ce que l'église mikolo nyonso? Est-ce que toi vraiment tu es le corps de Christ? Christ azali nzambe na yo, oya lingi yo ya. Yo koko kangama na ye, okoma nzoto na ye. Je pose la question. Est-ce que yo koko kende kosala garde corps? Ya président oya yebi yo te. Ya mokonzi oya yebi yo te. Biso mo toko pesa ba réponse eza facile. Ezala ndenge wana te. Nzamba za saint, ako yambela biso na gisentete na ye. Mais nzamba yambaka biso na mabe na biso. Yango na nde tozo kota enseignement ya les 4 puissances spirituelles. Ayambeli yo na mabe yo za nango, na position za nango. Akipango te na utaki na potopoto, nzamba sokolenga atienga esika mongo nazolia na ba prince, nazolia na ba roi. Po yende asukoli yo na potopoto d'abord. Ako bimisa na potopoto te. Ayambi yo na position za na potopoto. Na Congo yo. Lelo Congo nzamba ko biso tozala na kati ya libulu. Mais na kati ya libulu ala nzamba zo bimisa biso. To bimi na kati ya libulu ya libulu nzambe akomisi biso likolo ya barua ya mabele. Ozo comprendre? Donc phénomène moko mystique. Ozo mona. Alors donc c'est ça l'église. On ne peut pas être attaché dans le corps de Christ pour comme le corps de Christ et de Jésus sans que osala signifier par la sanctification. Mais promesse ezalaka tango botami c'est ba yebiso que yo osala pasteur, osala prophète. Maintenant au comité, osala promesse parce que nzamba za na plan. Oh oyebi révélation talent solo na révéra mafuta lelo na zaki déjà na kati ya nzambe na ngaya na zaki déjà na kati ya révélation tango ya benga na téléphone na yambiye siko tango zo solo na ngai ya zo ebate mais nazomona nzambe biloko azalaki alakisa ngai. Nzamba azolakisa nga maboko, azolakisa ngai ndengo kocha maboko na yo na forme maboko eza langage akangi maboko na tiebo mais eza koleka
trop rapide na ba seconde. Tant papa mafuta so bazo bate makamna omona. Et loko na ye komona oyo na capteur bien. Ezali na lokolo ya droite alasinga tina makolo. Na lokolo na yo ya droite na côté oyo na côté ya presque cheville. Donc na côté misapité mais na coude oyo ya pied. Est-ce que vous comprenez? Alaki singa biloko même 4, 5, 7 et sur les canaba seconde. Mais na ebi que ça flashé nga ici yango nde to kofiri rango na royaume. To ko découvrir makambo mingi e batama wana. Eza wana o eza bonheur na biso na royaume. Nazo ebisa bina solo. Ozomona. Donc ozomona tantôt il nous parle de cette façon. D'une manière na ba plusieurs façons. Ce qu'on neti lelo alobelingai na façon wana omoni neti ndenge batoyo balo bagate ba yekola langage moko na ba signe ya maboko. Soki yozo lo ba bien yekuna za ko interpréter on a sa façon bato balo bagate baza ko comprendre muto alobi bien muto alobi likambo ozo comprendre. Na basine siko yazo la kolakisanga pona basine ba miwete mais azo lakisanga ba secret o ezo pesa biso ba performance ya vie ozomona nde yango ozomona ke tozana makambe belé à suivre ya kolanda tozana ngo ebele lelo susu makambe sika ozomona alors na moment ya établissement na ngena ça passe tozoke na air na ngai to bandi retard na faut to respecter na moment ya établissement ya onde naza oloba na moment ya établissement osilisi yango atie yo na église wana okomi corps de Christ mais ako inauguré yo l'air wana te ako proclamer yo te okomi église mais non fonctionnel non fonction quoi fonction ezate ozaka que église et kangama mais église mais nano bandi ko sala performance na yote Jésus kaka mutako ya na bosa na kité moment établissement ezali moment ya école pour bien parler enseignement moment établissement moment ya église ezali moment ya travail pour bien comprendre ozomona na établissement pe kosala mais pour comment na église eza pena église eza appel ya nzambe à consacrer yo alors tant ozali non fonction na église bona nango bien kaka Jésus nde mutango ya ko consacrer yo ce que Jésus a consacré yo au comme une église fonctionnelle ba porte et fungwami tu commences maintenant faire le travail. Wana oyeba ozali évangéliste, ozali prophète, qui es-tu oyeba ozanani. Siko tango so yebi nzamba ko memayo mal kaka la fondation zo memayo. Ako memayo ti oya ko yeba fonction ya domaine na yo prophétique. Fonction ya domaine na yo pastoral. Oyeba yango. À partir ya wana oyebi yo zana kaka nzambe nde ako consacré yo pas quelqu'un d'autre ata ngai loba ezala par ordre pasteur akoko tia mutu na ye pasteur par ordre ya nzambe pe fa yoka mais pasteur jamais ata ngai je ne peux pas faire ça na bandaki déjà kotiye bisabino tango nzamba lobi vous êtes le serviteur de très haut wana na yebi ke nzamba consacré bino na tinda ki message moko bon ça c'est rien alors ozomona ke le Seigneur amoni ke nangena bunga nzela lobi te kuna te donc ozomona ke tango comme église oyebi par performance na yo ozabwe ye moko sikoyo azomema yo ndenga memaki yo na moment ya établissement. Vous allez dans 32, psaume 38, vous allez suivre les chemins par lesquels moi je vais te donner les instructions. Je mettrai mon œil à toi, je te conseillerai. Psaume 32, verset 8. Soki mutu alingi azwa bon mariage,
azwa famille ya malamu na mobali bazala kimia azala nini, il faut kokota na les 4 puissances spirituelles. Ye moko nzambe akokokisa ba point na yo. Yango na Jésus alobi chercher le royaume. Alobi bien chercher. Royaume eza monene eza na sokate. Chercher obando kokota na kati ozoluka. Eza yango wana namoni presque tokomi na fin. Ye moko nzambe akodéclarer yo, akoconsacrer yo, soit par un rêve, akoyebisa muninga, yo moko pe koyeba, nakanisi tango tozokola bape yebisa biso na bandoto, yo kozala boye, nzambe azoloba na nga boye. Donc soki oyoki yango na ndoto bayebiso nzambe alobi na nga boye à travers ndeko na ngai, apo ye pe akanisaki yango te, comme yo pe okanisaki yango te. Soki nzambe alobi na nga boye, crois ça, ndima liloba wana ekokokisama. Ata lobi yango na mutu musu eza obligé te ndenge bamusu balobaka ngai pe na lingi ye nzambe ya koyebisa ngai. Oyebi soki ngai na yebisa bakongole ke bosenga pe na nzambe, nzambe alakisa bino nga naza nane. Ezali parce que mokili bebi mingi, bato baza na confiance susu te parce que nzambe azoyeba ke bato baza na confiance, intervention na ye esalama. Nzamba yebi, po eza makambo eza privé te, wana eza makambo eza populaire. Situation na eza likambo eza public. Eza na kati ya ndako te ezala ngai moko non, eza public. Ozomona, nzamba yebi ke bato bako déranger bato, mais yango na foka nzambe a intervenir, yango na baka botu na pe nzambe, nzamba lobela bino. Ozomona, siko tango nzamba zo lobela yo, oyebi ke oui, nzamba lobeli nga, eko sala manenge joli alobaka na nga l'air nyoso. Que papa ngana yebi ke okokoma na place wana tokokoma tozalaka na yo ensemble ekokokisa manzamba lobeli ngango 3 fois naza sir mutakolo eza na bato musu baza na foi aza kwandire foi na ye chaque jour ekokokisama. Soki yo po yoki foi ya muninga, crois ça, il faut croire à ça. Bon bamusu bazo sambela kaka pe omone komi moderne nga pe nzamba lobela. Mais bamusu baza na ntina nzamba lobela bango te lokola mama Eveline. Maman Eveline croit na ba foi ya bato mosusu asa ndimi na ye. Ozomona yaza na ntina te nzamba kolobela nga nini nga na yoki songolo lobi bato balobi bonga na ndima te na komi nani kaka fo yo loba na ngai. Donc omoni mutu na mutu asa na ndenge na ye aza kozwa likambo eza pe mabe te. Bon pona loba lisusu bien poto to pe maman moke lelo poto kota na ba contradiction te. Tolobaki la fois passée likambo ya Abraham pona kobalisa mwasi ya Isaac Rebecca, mais officier wana alobaki na nzambe Abraham atindi ye azana confiance ya patron na ye ake asala yango, mais alingi mwasi wana azala mwasi ya solo oyo nzambe aponi. Ezala te kolobi na nga mariage na kobala boye, mais ezala vraiment ya solo po Abraham na ndenge atindelaki ye kende luka kaka mwasi oyo aza na famille na nga mpo na yebi famille na nga ndenge ezali, mais apesaki ye condition ezala kaka moko na famille na nga kokende na bakanayen te, kende na famille na nga po ayebi ke na famille na ye baza bien formé. Eza lokola lelo na bamboka mosusu babe yoko kobala mwasi na côté nini wana to mubala za côté nini wana mubala sa makama mabe. Donc ça veut dire na lelo na ndenga Abraham alobelaki na kala na lelo famille nanga eza lokola o baza ba chrétien. Pour vous dire la vérité, ce n'est pas tous les chrétiens. Na lelo famille nanga eza lokola o toza na Yesu. Nazo yebisa solo po ba Kongo bazalaki bien ba Kongo ba luba mystique to kolobate bandundu pe bazana ndenge bangala pe na ndenge na bango ozomona. Donc échange mouvement échange. Donc famille na ngana lelo eza na Yesu pe famille ya Yesu moi ça ko kosa ngate te mobala kosa ngai te neti eza na mama moko akotsa mobile na prison à vie na Afrique kuna yebisi mobile na ye na église wana okokende ayebi ke nzamba yebisi ngaki yoza mobile na nga mobali pandimi azana ipe boite tengu donc aza handicapé
Mais mobala qui combat nzambe andimi. Tu vois. Donc babiloka boye donc ça malamu te. Nde yango moni officier Abraham alinga vraiment azala sir que moi sona yazozwa oyo nzambe a pointé ye. Oyo yo moko te poni na ndenge na yo mais oyo nzambe oyo akopesa nga mai akopesa bashamo na nga mai ye wana nde mwasi ya Isaac petango Rebeka azopesa mai ake kopesa bashamo azotela balobi oyo nzambe ndenge nini preuve ane lokola Jésus Christ lelo azoloba na bino nyonso ke wana za servi oyo asengi nzambe pa azolemba te azorepondre oyo serviteur ndenge nini nzambe azolobela boye na bato nyonso ozomona c'est une assurance de la parole de Dieu pour nzambe alobi oyo ngai na lobi esi ekokisami mutu moko akolongola Eli nsasa na place wana aza te mutu moko akoremplace asa te mpo nzambe alobi yango ozomona olelo kozwa assurance ya fiancé na yo ya nani na yo na biloko ndenge wana masano ayebisi yo yo moko mpe mwana ngizo manifeste mystique c'est une assurance je vous dis mela mai nzoto nekoma nyonso mai na mai kosala lisusu na bapresidence mutu pasi te pakokozwa frappe ozomona soki ozangi yango mpo ozangi yango libela trésor eyaka mbala moko la vie est une seule fois mais ntango tokoti na lumière il faut totikana na lumière wana yango nozomona que la parole nous arrive d'une façon ou tantôt d'une autre manière donc ozomona que faut tozala toujours na bienveillance ya koraisonner na nzambe na musuni te. Donc, faut respecter likambo yo lingi, yo lingi. Que nzamba prouve, tout ma kaka nzambe. Tam so sa fa yo osenga nzambe déjà ça yebse batun supona yo. Est-ce que do yo croire en ngote? O croire en ngote? Olinga ka foka nzamba yebisa yo. Wana sa sumala mute. Pourtant tozolo ba tantôt d'une autre ou d'une autre manière soit nini. Donc, tout déjà ba yebisi yo, mais nzambe mutayebise bango. Et puis tester mes thèmes na bango batango bazala ndenge nene pas ina yo. Soko mona za solar, ne faut pas croire ça. Pour Satan pas kokoloba makamba bien, mais za nango lokuta. Otali comportement ya muto ayebisaka yo. Faut croire ça. Nzamba yebso d'une autre manière. Mais nzambe mutalobi. Jonathan, David, nzamba bano sola na David. Inspiré makasi. Mais Jonathan prophète Jonathan David makambo ezalaki na kati ya vie ya David fo nzamba tiango témoin na mutu mususu pona yo moko tam soko zango léger mais azako tia David témoin na mutu mususu Jonathan azako puis David azalaki ko croire na ye faut croire ce qui ozu ba témoignage na mutu a confiance faut l'accepter. Au moins deux personnes bayebisio. Tant aux amours que bayebisio yo zarabo. Faut l'accepter. Maintenant commencer à prier, méditer. Zara toujours humble, arrogante. Zara toujours nabo sembo. Congo tolingi tozana modèle ya Jésus Christ. Tozana modèle ya Yesu Masia. Po mokili ebeta ba sonnerie bangonga biso toningi tokondo kofanda kuna escroquerie ezalaka te soko ko bala mwasi ya kuna obiki obali Israélite oza sauvé mokili kolobaka ndenge na bana na biso nde yango na sikofo lukaka l'aéroport tango ekoya omona ndenge batalibanda bakoya ndenge tomona bandingari bazokende na Congo tango diamé renyaki babalaki banani babalaki baluba ti ko diamé zo uta na baluba bifona bana muluba pour sa diama on se comprendre be kolom si yo za mukongo bakobala yote yo za nini bakobala yote afa bala ka muluba po akende na mbujimai kananga pokuna diamé zali c'était ça moi sina yaza muluba akobala kolom susu te ndenge koma na Congo. Congolais nyonso akoma bijou ya mokili.
bako préférera biso tango ozoleka nazala nanga ta congolais te ndenge biso tosali ignorance mama muya na témoignage nazoloba bana isalele na lela bana isalele mais tango papa lobi toza ba isalele finalement ozomona ozali yo moza komiyeba te yango na connaissance mon peuple périt par manque de connaissance. Connaissance wana eloko nene bomaka connaissance orgueil méchanceté les 7 points qui rendent l'homme malheureux et bomaka mutu na connaissance mutu mususu sasa yebi muka yebi nyonso yanga elmona nganga na yoka bino na fandi na yokaka l'air tozana na Bruxelles tant tokuta ne pas mama moya na fanda nga kimia ezaka na 2 jours na tena magi na zolo bana otala maboko tout ça mais au moins na gana na loba non naza ndengona te au moins na calme na fina nga pina naza trop timide na fina nga pina soko ye na ndanga loba mutu azala ka wate na bana nga baza ndenge moko trop timide ozomona donc ezana mena musala ozola osa musala na yo ozomona bon na moni to komi na 10 na tutope mwana lelo za mardia donc komi kaka ti dimanche bon ba lobi tozanga na ba prière na biso intercession eza obligatoire te oya lingi aye assemblée na ye po na baninga po na famille oya yebike azana besoin prière na moment ya intercession na biso nazongisi liloba merci mingi po na kuattirer attention na pamboli vraiment nzambe po na kimia na bino lelo. Je remercie le Seigneur tant wana ezala tant ya manifestation ya bénédiction na kati na bino ezala tant moko ezala vraiment bien animé par la puissance du Saint-Esprit ezala tant et acquérir bino ba niveau ya divinité ya nzambe oyo boyebaki te na bana na bakoko na biso ezala tant moko vraiment ya sanctification pour toyeba nzambe toza mingi te mais nous sommes spéciaux nous sommes exceptionnels nazoyebisa bino solo pour royaume oyo le reine ekiti na royaume oyo bato mingi bazoko lobi royaume nini bazo comprendre te omona aza grand pasteur grand apôtre mais so oyebisa likambo reine oyo akomi kobeta mutu akomi kobeta monoko donc mpona nini Dieu donne à celui qui veut. Dieu donne à pesaka na mutu oyo alingi. C'est lui qui est Dieu. Il donne à celui qui veut. Atalaka ndenge yo zate, situation na yo a richesse te pauvre mais a pesaka na mutu oyo ye alingi. Biso tozwi grâce ekiti na Congo. Toyamba royaume oyo Emmanuel aza nzambe pe ozomona aza na kati ya nzambe na bonzambe na ye nzambe akotondisa bana Congo mpona bakoma basaint na ye au nom de Jésus tolobi amen Amen. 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 Biso pe papa tozong biso pe papa tozong ici merci parce que Nzambe alobaki na mokili celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai mis mon affection écoutez-le yango moni silence abana royaume lelo bangai koyoka maloba oyo euti epai ya nkolo wana biso ezali privilège ya monene quelle grâce que à chaque fois toyokaka sango ke papa zwi masolo na nzambe mpe kokabela biso yango